cabinet à docteur Sadiki Chumba. Makamune à monter dans deuxième épisode, deuxième volume. Il y a Kafu Kafu. Parce que vous l'avez trouvé, benga qui belé, vous tourna qui va me tourner. Awa rien à dire. Commentaires ils allaient vous belé pas parce qu'il y a le meilleur, le docteur Sadiki Chumba. Moto ya bika bokoko, moto ya mesana nzete ya bokoko, moto ya mesana vraiment mingi na nzete. Alors boye malamu na émission ya bino bolinga mingi parce que les autres beaucoup plus na deuxième volume balobi makambo ya code ya bobenga ki de partout Lubumbashi, Katanga, balobi Congo central. Mais lelo penande toujours beta masolo ma metali beli mingi ya code ya ngao ya bino randi siko ko le chouman biso ni ba charge awa. Soko sel le biso sel le fundo. Mais on a qui le meilleur des docteurs à se présenter. D'abord, Mbote. Bonjour, docteur. Bonjour, Dekorangai, journaliste. Bonjour. Alors, à ça, me présenter déjà. Yo Zakaboyo qui voit na yo Seleki te Tikaboui. Kokata émission te Zarande ce qu'on pense parce que makambo bandi. Mais avant tout contre na mozindo makambo etali makambo mingi ya kodia. Zo kendema moké parce que l'émission de ça na binon l'autre fois mon qui ba qui sur que non ils a traité à moi zakaka 4. Alors sur ces nazo kota susuma moké na mozindo pour alimbo na nga motuna mosusu petre bino ko bengaki ko boyeba est-ce que e ko sala mandenge ni mais nazo tuna motuna. Docteur Sadiki Chumba mutuna ba benga ki batuna ki ezabule parce que ngai bazola na trop na cabinet na ya docteur Sadiki Chumba balobi na kati ya émission betaka na YouTube docteur Sadiki Chumba bientôt là boza ba information beaucoup plus sur ma kamu ya chaîne ya docteur Sadiki Chumba. Docteur Sadiki Chumba balobi boye tozakana l'autre fois au moins tozana hémorroïde interne et hémorroïde externe ya libanda na ya kati alors ba qui sur yo yo moko le bec non ezaka 4 donc yo zaka un système il y a 4 alors tu éviter ce qui monte dans la hémorroïde interne na externe est-ce que ils ont 4 wana ou bien comme le double parce que tu éviter comme ce que malade mi balé il y a les banda na 4 est-ce que ba qui se nous zaka 4 wana ou bien soit au traitement na hémorroïde externe na interne té yo yebisa bango bazo yana bango plutôt na bo pété à vous. Merci papa journaliste Randy na sepeli makasi koyaka kotuna ngai na cabinet na ngai nazali docteur traditionnel munganga ya bokoko docteur Sadiki Chumba kambelembele shoka ilungula mupini kabaki mwana Kindu Manyema na yoki mutuna na yo na pesi famille na ngai nyoso ya bafricain mbote na bino papa journaliste hémorroïde wana ozoloba hémorroïde ezali malade matata ndeko na ngai hémorroïde ezali malade oyo ezoboma batu hémorroïde ezali malade oyo ezo ba mabala ya batu ezokabwana libala na yo mwasi na yo ozali kolinga ye makasi confiance na yo nyonso ezalaka epai ya mwasi na yo libala ekabwani. Hémorroïde ezalaki mwasi na yo azalaki korespecte yo makasi amonaka yo lisusu respecte hémorroïde papa journaliste otunaki ngai mutuna mukuse okolimbisa ngai na kokende kama mulayi moke biso mibali basi balingaka biso makasi ata bazosolola
soki mwana mobali aleki wana okomona mwasi nyonso azomutala mwana mobali elengi yo nzambe atiaki biso tozosepela na ye bazosepela na yo tala bolamu moko nzambe apesaki biso ndeko na ngai papa ya mwasi na yo aza na mbongo ebele mama ya mwasi na yo aza na mbongo ebele mwasi na yo atiki bango aye kolanda yo ayaki kolanda yo mpo na mbongo te limbisa ngai papa journaliste nazokona kokendeka mwa molai beta bimisa biloko natunaki yango mpasi ezalaki mana litoma makasi mpasi baderangeaki trop fo bayeba badetail nyonso to apres bakanga na motu atiki papa na ye na mama na ye mpo na mbeto mpo bozalaka na mbeto malamu atiki mbongo wana ba $100 bapesaka ye ba $200 bapesaka ye ba $1000 bapesaka ye atiki yango ndeko na ngai aye kolanda yo aye kokuta nani aboyi bofanda yaya hemoroide azali na kati ya yo mobali okoyeba ndenge nini yaya hemoroide azali na yo ndeko na ngai mwana mobali nyonso soki abotami bamama na biso batalaka nano na 5h du matin soki abotami lelo na 5h du matin mama ya mwana akotala mwana na ye omoni mobali atelemi mwana na ngai oyo akozalaka matata motema ya mama na ye asepeli mwana na ngai oyo aza kozala matata parce bato babandaka kotwala biso liboso ezalaka bamama na biso oyo tobalaka bango kaka moko wana ndenge batiaka biso na libo melenge bandia bango nde babandaka kotala biso mwana na ngai oyo akozala matata ti mwana azolela kamobali kazokela mwana na ngai oyo akozala matata mama azokolisa yo na esengo nde omoni bamama mosusu soki amoni signe wana te atuni docteur mwana na ngai azotelema te bamama na biso ya kala soki amoni signe wana te okomona kaka mwana na ngai docteur azotelema te ya solo tokomaka totala nano te mwana na ngai aza bien te okoli soki yaya hemoroide asi azwi yo mobali nyonso na 5h du matin fo otelema ndenge soso asalaka kokoleko na yo mpenza okomona kaka tozalaki na pongia ndenge nini omoni ndenge nini boye ata ozali yo moko na mbeto signe ya liboso yango wana ndeko na ngai okomona kaka soki okomi na hemoroide signe wana ekokatana signe wana ndeko na ngai ekokatana okomi na 5h boye omoni mpenza soki malili ezwi yo ye nde akoti mpenza akoti olobi hemoroide nazali na ye akambi bandia soki ozali na malade wana ndeko na ngai okomona pasi mwaye ya yo kotelemela mwasi osepelisa mwasi na yo ekosimba lisusu te poske akobanda kokase mokongo na yo base na biso mibali ezalaka nda ya awa na mokongo akokase yango okomi kobima na mwasi boye mwasi ato okoti kaka boye mwasi alobi na yo osirisi okomi mpo nabinaki mingi na eglise mpo nasalaki boye nde omoni lelo esimbaki totala nano lobi totala lobi yango lisusu kaka boye totala lobi yango lisusu kuna oyeli ye osi olangwi masanga okomi kaka na mbeto mwasi susi na ya koloba ya olali
tika ngai nano napema nasalaki mosala mingi te atikaki papa na ye na mama na ye ya mbongo pona yo pona mbeto atikeli moi mobimba butu ezalaka ya mwasi asepela alala pongi ya kitoko alamuki na 9h 10h asi asepeli akozwa kaka mwa muke makasi ya kutia yo mai ya dusi sokola uyo ke mosala atikale alali alobi nazana mobali azali mbongo te ezali kosepelisa mama na kati ya ndako. Papa journaliste nani azoboma libala wana hemoroide sinya mosusu hemoroide ndeko na ngai okomona mobali ozalaki mobali yo ki mobali na yo kaka kokita paraporo ekola ndenge nani loboko ezokola ndenge lokolo ezokola ye azokita akaka akome lokola kama musapi alinzaka base ezali nani hemoroide hemoroide wana ndeko na ngai okoya kuditrouve boye olali olingi olamuka obima libanda oyoki kaka awa nyonso ekatani ka nzambe kokola eza matata eza kokola te eza kokola te moto akosa yo te ezali kokola te ezali hemoroide. Yo mobali soki omoni penza ozokende toilette wana kosumba na yo ekomi kaka mopepe na mopepe ava kosumba ava salite ebima kaka mopepe na mopepe yo ozoloba kaka depuis nakomi munene nakomi kaka kobimisa kaka mopepe okokufa pamba. Hemoroide papa hemoroide wana okokende na hôpital te na hemoroide na yo wana okoya nde pai na ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mupeni kabaki ngai nde nayebi makambo ya kubikisa yo na kozwa kisi oyo ya hemoroide. Kisi oyo ya hemoroide nde okomela tire na yango ezali 4 milangi oyo hemoroide na yo place ekokendaka okoyeba te oyobi ngai nalingi ndenge ezali muke boye nalingi penza ezala mwa munene oye kozwa oyo kisi ya mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpeni kabaki omeli oyo 4 kaka 4 milangi na lobiko na yo emonani komela moko tende kobika te omeli 4 soki osombi oyo 4 yeba osi obiki mokongo na yo etikali calme nande okuvimba oyo mosala na ezali ozala mulai na ovimba mama sepela asimba ye kitoko mopepe ebima ye te zuwa oyo nde ya kisi ya malamu. Hemoroide oyo tunaki ngai yango wana nazolobela bino moto oyo ozomona sinye wana yo nazoloba na yo okokende hôpital te yaya hôpital bakopesa yo kisi ya boye te ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema nde nakopesa yo kisi ya yo kobika mutuna na yo yango wana papa. Merci Dr. Sadiki Chomba bino mombo yoki bozwi ba détail oza na pose moko na yo sila balobi oyo
4. Il faut respecter Kir. Tant que Zongo, toutes les 4. Pour respecter Kir na yo. Na primangono yo yaka kaka. Na cabinet docteur Sadik Chomba ozo okona numéro di 4. Pona bu pikiri ki bo kundu ba lobi oza na eloko ya mulai evimba oyo. Yo mozo mona eloko ya docteur Sadik Chomba mwana kindu maniema kambele mbele. Ko kangilongi te. Ko leksangongo na ba buzoba te na ba fidélité te. Yaka oza la guéri. Oza ya kokufa ndo za wana yaka olamuka. Oza ya kokufa kimobali eza te yaka olamuka epa ya docteur Sadiki Chumba. Yo nazana ye awa soki yo kangi matoi yo boyo koyoka apekisaka moto alinga kende me yo lokola onyo kende na buzoba te yaka pa docteur Sadiki Chumba. Yaka epa ya docteur Sadiki Chumba. Cabinet ya docteur Sadiki Chumba eza na sima ya prison ya makala na commune ya Silimbao. Contact les années 09 92 68 75 23 82 416 3 416. Yo qui rendit c'est beaucoup madame. Docteur Sadiki Chomba merci na yano. Alors toujours côté la maintenant parce que ma kambuya kodo de betre ba na ibandi ba gino lelo pena dans la deuxième volume deuxième épisode ma kambuya kodo. Docteur Sadiki Chomba kodia tango yebisaka moto ke non loka oyeba kodia ya famille na yo eza wapi. Alors ndenge nini lolenge nini moto akoki kozwa kodia lolenge nini parce que yo za spécialiste ya nyonso parce que le meilleur ya ba docteur à l'instant même donc ezande docteur Sadiki Chomba tiamato yoyoka nulle part ailleurs. Rendez-vous dans le cabinet de docteur Sadiki Chomba. Le lingini, mon topozi kozwa kodia. À vous docteur Sadiki. Ok papa journaliste. Nayoki makasi mituna oyo zotu na ngai. Nayoki na nzoto malili. Kodia wana ozotuna ndeko na ngai ezalaka libulu ya famille. Na famille nyonso na biso ba africain. Chaque moto, chaque famille ezalaka na kodia na bango. Chaque famille ndeko na ngai ezalaka na kodia na bango. Papa journaliste kodia nde vie ya mutu. Nzambe azazoba te oyo alingaki apesaka biso kodia. Nzambe azazoba te oyo apesaki saki moto na monoko na ye. Parce que kodia okoloba na ye na français te. Papa journaliste kotime ezali soki moto zoloba kotime ezalaka te oza kizengi ya motu. Soki mayele na yo penza olobaka kotime ezalaka te oza kizengi okokufa pauvre. Papa journaliste chaque famille ezalaka na kodia. Kozali mutu mususu ozali na mbongo ebele okotaki munganga te okendaki kokutana na munganga bokoko te okendaki koluka nani magie ya mindele te mbongo ya kaka epana yo wana na kodia. Oyebaka te tata mwasi na yo nde akengelaka kodia oyo azofula yo. Oyebaka te mama na yo oyo abotaki yo nde akengelaka biloko wana. Oyebaka te papa na yo oyo abotaki yo ye nde afulaki yo na kodia. Bozoba na yo ozofinga kaka.
ngai biloko ya bokoko wana nalingaka yango te. Mokolo bakotika yo okolela okomona surtout l'église na yo wana okendaka kuna ndenge balobaka bandoki wana bapapa bandoki boya bango okosukela kaka mbongo na yo nyonso okopesa pasteur. Mokolo bakokanga yango wana ndenge ya yo koluka ekosala yo boye. Papa journaliste kodi ezali base ya famille. Na soki mayele na yo ndeko na ngai oyebi ozali na kodia. Soki omoni penza olebe nazali na famille na ngai oyo moto tele nde za kodia kanga ye malamu atika yo te. Puse soki afongoli wana na yo kokweya. Kozali kodia mosusu ozwaki yo moko na ipa ya banoko na yo balobaki na yo zwa kodia oyo ndeko na ngai kobwakisa kodia te. Omoni bino awa nde bobengaka yango kodia bakongo na bato ya bandundu nde babengaka yango kodia. Biso baswahili tobengaka yango kakwati bato ya kindu kakwati. Chaque famille babengaka na ndenge na bango. Baluba babengaka na ndenge na yango, bakongo ngala babengaka na ndenge na bango, ekolo nyonso babengaka chaque moto na ndenge na yango. Kodi ya mosusu komona babengi ekomo ya mwana mwasi. Kodi ezali utime na biso ba africain. Kombeka tende kona ngai soki ozali na kodi ya ndenge ngai nazali na yango boye. Ngai nalobaka na bino ngai nakokufa ka pauvreté. Ezali mbongo ya classe te. Mbongo na ngai ezali ya classe te. Papa journaliste. Ezali mbongo ya kutime na biso. Ezali kutime na ngai. Bango moko de balobaki kende ngai nazali mwana pauvre. Kutime fandi te. Moto akotere bisa famille na bitu ezali yo. Ale kende. Papa ngai nasala ka mosala makasi te. Bafandi soka bafandi bino. Bafandi singa baponi ngai. Na nde omoni na famille na ngai nyonso ngai napona ka moto te. Oye ko senga na pesi. Oye ko senga na pesi. Oye puisque ezali mbongo na ngai moko te. Ezali mbongo ya famille. Mais porter ça donc kodi on penza ma makambo ya. Yo ye koloba ngai nazali moto ya Yesu. Natika kotim okonyo kwama. Okosala boyende konanga. Nazobisa yo ya solo. Yo lobi mbongo wana, yo kokota ka biloko wana te. Okomona kaka okomi na $500, okiti tu 50 francs. Obandi pasi na pasi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Okonyo kwama na hemorrhoide kozwa yo. Ti okoya kosukela na okomi koko yo kozwa kisi oyo. Papa journaliste kotika kotime te. Ezala gouvernement ya biso africain nyonso. Omona ka ndenge basala bafongola po bazoka kaka kotime. Bakolomboka basale. Ezala mindele ya. Bakosala po te. Soki batune bakolo mabelete. Ezali nini kotime. Yo zui kotime na yo obwaki isi. Yesu nde kotime na yo. Yesu azali mundele. Yo zali mutu muindo. Ata osali ndenge nini okosanje poso oyo te. Nzambe azali zoba te atiake poso ya batu muindo na batu mundele. Yo kufa kaka haleluya. Haleluya. Ozonyo kwa makobima kuna na nzala. Oye bana na yo bazolela nzala. Esko senga kanzambe yo. Yo senga kanzambe. Puisque nzambe aza patron. Biso oyo na kotime na biso ngai awa soki na sengi kaka nzambe na ngai na kotime na ngai ale apesi ngai mbongo. Papa nazo flatter yo te. Na kufa pauvre te. Yo kufa pauvre po tiki kotime na yo. Kufa pauvre otiki kotime na yo yo. Muto etiki yango wana. Nazo kende papa.
ezopesaka ngai kanda makasi biso baafrikain toza bapatron monene négligence bozolanda mindele oyo ekosaka bino mokolo nyonso emoni bato oyo bazala na puissance makasi il faut totindela bango bible est-ce que yo mundele asambelaka lokola yo osambelaka chaque mundele aza na kotime na ye chaque mundele azali na kotime na ye ndeko na ngai alelaka boye te aye kotindela bango bible ngai te aye kotindela bango bino bible bozwi kotime bobombi bolobi kotime wana ngai nazwa biloko wana nakufa nazongaki papa kukuzanga mbongo za pasi bible oza na bible te nasala nango nini nasala nango nini loba nde olakisa ngai banzete mosusu oyo nayebi yango te azobima vérité yango nde ezobima nzambe atindelaki biso bokoko nzambe atindelaki biso bokoko mindele bazali na bokoko na bango talisman yango oyo mindele papa journaliste oyo ezali livre ya talisman awa bazoloba na yo awa mutu nyonso na vi na ye na mindele na vi na ye azalaka na fongola kufongola wana soki ofongoli ndako nde okokota na ndako nde okokota na livre na bango oyo signe oyo ozomona yango ezali signe ya talismane ya mindele eza signe ya talismane na mindele ezali ya biso te yo ozolanda biloko ya bango otiki kotime na yo oyo ezali talisman livre ya talisman oyo ezali 7e talisman magique 7e talisman magique ya mindele jamais olobela mindele atika oyo yango nde ezobimisa savant yango nde ezobimisa tout de biloko na bango baye kobalusa bino na kati ya talismani na bino wana kaka baye kotindela bino mikanda ya Jésus oyo allez zela moke papa journaliste otala chaque église ezali na biloko wana ezali plus ya 100 quelque balogo oyo balogo nyonso oyo ezali na kati ya baeglise oyo balogo nyonso ezali na kati ya eglise oyo balogo nyonso ezali na kati ya eglise oyo balogo oyo bozomona ezali na kati ya eglise oyo balogo nyonso ezali na kati ya eglise eglise ya oyinda lelo pena eye kusukela ya mama ya eglise bino moko boyebi eglise nini wana ya munene oyo ezalaka na biloko wana nakotanga kombo ya eglise wana te vérité ezobima ngai te oyo ezali talismane ya baindie oyo ezali talismane ya baindie ngalakendaka poto mpona kotala koyeba nini ezali talismane ya baindie yango oyo batalismane ya baindie ezali na makambo ebele tokende kuna te tozonga kaka na bokoko na biso na oyo bozomona oyo nalobaki na bino moto azwaka balogo mibale te moto azwaka kaka logo moko na kati ya logo moko wana okokuta yango liboso ya eglise soki eza eglise na kati ya logo wana okomonaki yango na ebandeli ya eglise soki azangi wana okokuta yango na mutuka yango na mutuka na ye akotia yango wana ezali eglise ya talismane magique ezali eglise ya talismane magique yo kufaka kuna alleluya alleluya patron de pasteur
yo zo kufa pauvre na okufa pauvre otiki bokoko na yo okosala boye depuis okendaki poto depuis 1900 ata 100 francs ya kotinda awa na Kinshasa ezalaka te ata 100 francs ya kotinda na mboka ezalaka te baninga na yo bazosala baburudingi Equateur nyonso lelo ekomi kaka baburudingi na baburudingi bakongo matadi nyonso ebebi na baburudingi ekomi kaka baburudingi Kinshasa koloba te Kindu Manyema koloba te Lubumbashi koloba te Goma okozala lokola Paris Bukavu koloba te na se amai nyonso baburudingi yo depuis okendaki depuis 1900 ozoluka nini okosala vie ya nini balivre kaka ozotindilaka biso balivre botala balivre bachinois basali boye tala malade ebimi boye yo kotika bokoko na yo oyo réponse nazo répondre yo il faut koyebisa bato oyo babengaki mosusu akolanda na télévision boye te akobenga yo lisusu il faut kolobela ye aluka akoma na YouTube Docteur Sadiki Chomba akomona makambo na ngai okosukela kaka boye kozanga kodia kozanga kakwachi yepa na biso po gagner vie na yo okokufa pauvre kodia wana bozolo lobaka papa soki ozali na vie ya kodia okomona ka vie na yo kendaka bo sa kotelengana vie na yo ezomata kaka on peut passer en Zambie, on peut vivre, mais Takamata Africa. Pasteur. Oui, pasteur, mataka po bango bazala batalisman. Talisman les ali kodi ya bindele. Na soki olingi ozala bien. Olingi ozala bien. Il faut ozala na ikiri na bango. Ce que tu as dans l'église de l'Elo, ma pauvre ndé bazali ebele makasi. Et pour ça bango balabaka nini bakozwa ya Nzambe yaka malembe. Passer au commandant l'église de l'Elo, aux alliés pauvres, au constat 6 mois, au commun à Moutouk. Bon, oyo, abandaki kosambe na alléluia na yo, abandaki na yebu kolomoko, awa abandaki liboso na yo, ata 100 francs nanda kwa zana ngote. Oyo, ceux qui ont joué 100 francs, zo bomba ka dimanche, na okende kufuta kuna, na église. Zobo kukufa pauvre. Azongi bana bazolo la na ye na nzala. Kozanga kutime. Soko zalima yo sala ka soki lo bandiko tala émission na ngai oyo o bokata émission wana c'est gazandoki pozandoki alingi mama malamu ti olingi papa na yo te olingi bakoko na yo te oza africain oza mundele te yesu oza mundele baki ndeko kosa biso awa baye kobotola biloko na biso balobi batile biso kombo ya yesu yo yebi papa ya yesu omona kande na balive oyebi papa ya mama ya yesu omona kande na livre oyo koko na yo ya makila na yo atiaki yo ata kombo moko oyebi yango te oyebi kombo ya yesu kaka moto abotaki yesu ndenge nini bakoko na yo bakoyamba yo zonga na mayele ya boko zongisa jiga na yo bakoko bola muka zongisa jiga na yo yaka hey ngai nazwi mbongo na pasi te mpo na bokoko nake poto na pasi te mpo na bokoko naza Kinshasa awa na pasi te mpo na bokoko yo moto bandaki lusabo depuis 1900 okenda oza na nini bapesi yo kale mosusu ya koloba ya Nzambe yaka malembe ezala patient zoba okotelengana lisusu batie yo kale mwana Nzambe azalaka na motema piyo soki yo oyoki wana oyoki piyo bakoko na yo bazali kosenga lelo mbisi bazwi bazali kosenga lelo mvula abeti
yo kutime wana nzambe apesaki bino oboyi olobi ya Yesu nde malonga okosouffrir okotikala pamba. Journaliste na ebisi yo kotika bokoko na yo te. Bokoko nde base na biso nyonso ba Afrique tozali na kutime ya kodia. Biso tobenga kakwati. Bato mususu babengaka na ndenge na bango. Kombo wana ezali nzambe nde apesaki biso, ezali lokola lelo babudu babengaka nzambe na ndenge na bango. Ngai na bengaka nzambe fe nyabe na mwafa kalunga, ezali Biblia nde yebisaki ngai te. Mukongo abengaka nzambe na ndenge na ye. Ezali Biblia te nde alobaki na ye biko bengaka kombo boye te. Ezali nzambe ya bakoko. Baye kopesa yo talo balobi bakoko na yo wana oyo bakufaki na masumu wana nzambe alimbisaki bango. Abandi kolandela nde ya kozalaka biloko nzambe ati azalaka biloko ya sika te na biloko ya kala ezalaka te. Yo baye kobeta bazoboma yo bazoboma yo yozomona kaka boye yozotambola kaka boye. Balobi na yo bakoko na yo wana nzambe alimbisaki bango. Parce que tout le pasteur lo akoloba na yo bakoko na yo wana nzambe alimbisaki bakoko na biso po bazali kosala sa koyeba. Oya yo si oyebi na Biblia bayeli na yo nde okozala na masumu. Yo zali mutu penza normal ozosala biloko yabo. Ozo yoka yango. Baye ko pesa yo jikana bango ya koloba ya nzambe yaka malembe ye azo gagner vie. Est-ce que ça mutu? Papa journaliste kotika bokoko te. Nenge tozo tika bokoko na biso na nde omoni nzambe atiki biso. Ata tosengi nzambe ndenge nini susu ayoka kali susu te. Ayoka bino li susu te. Biso kaka bato oyo tozali na kodia, tozali na kakwati, nde bato nzambe azoyokela kabiso. Omoni osale ka musala mukebo kazomata kaka. Oteka nguba awa ya nguba na yo mama wana ateka nguba ya kitoko mikate na Yesu to meliboye atati pokwa ozana nzala te bazosomba kaka yo depuis ofanaki na haleluya na yo wana mikate na yo sala ka 5 jours musala na ngoko bazaka na mafuta izolala ka zo tongo na ngolo keko bisa pasteur moyeza te yo zo bibisa lisu mabonza te ozwi mabonza wana saki mako ya farine lisusu opesi ye okufa pauvre. Yo mwasi depo kendaki poto aozali awa na Kinshasa kuta mboka. Depo yake kaka awa musala na yo mayele na yo nyonso zali kaka haleluya. Bokoko na yo bino nde botia kabiso awa na mabomu na bino. Yo bino wa mama. Botala ndenge bakangi bino na mutambo. Église soki 500 personnes ezali ba mama bakozala 400 personnes. Par rapport au bote ya biso ya koloba kotika bokoko na yo te yo zote yangai kaka makambo ya pasteur alobaki boye. Ozoboma mwana na yo na kiprofete kaka boye. Ekomika boye na boye. Gouvernement atala likambo oyo. Gouvernement nda atindaki yo tika bokoko. Gouvernement atindaki yo tika bokoko. Ibaza bokoko na ye. Kira ya za bokoko na ye. Pour ça bokoko koleka ndenge nini? Na pouvoir. Yo zangi bokoko na yo. Yo mona ka ba cérémonie te. Soki mokonzi ya ye bakati riba basali boye mokonzi akosala bokoko. Yo zo sambela kaka Yesu na yo wana. Ata 500 francs ozangi na ngo na ndako. Tale ozo pesa ngai kanda. Nzambe akulimbisa yo kaka. Akulimbisa yo te. Okokendeli felo. Depuis 1900 oyaki awa. Ataka tere ya pamba boye kazali te. Pona kotika bokoko na yo. Mosala na yo kaka ezali kozwa nyongo. Lelo ozwi nyongo ya $100. Esiri kofuta wana mosusu oyo oye kozwa ya $200 na kozongisa na 50. Est-ce que ozomona ozana normal? Landa bokoko na yo. Soki oyebi yango te yaka epai na docteur Chomba mwana Kendo Banyema. Shoka elungula mpini kabati. Mutu ya pende yango wana. Koma yo kopesa bango oya koya wana po lakisa yo pesa ye kode na bango.
occupé ça vraiment ndenge émission de visa show yo zaka bo kangelo ngi ngande na yebi makambo wana papa rendez-vous libé ngande na yebi ndenge nini nakopesa ndeko na ngai na salary yo na sengi na lobi oyebi kombo ba koko na yo na yebi kombo zali papa na yo papa botaki wana oyeli ngai bato wana ndeko na ngai na zongi seri yo bokoko na yo ezongi normal mbongo ya motu ifo ifanda kimia soki ozangi bokoko komona kaka oti $1000 awa lobi etikali wisa 200 place kendaka oyebaka te okufika na kombo ya bandoki okei na pasteur osali ngai nano pre pasteur azala makasi wana te yaka nde pa ya docteur Echomba pasteur mususu oyo azali nganga lokola ngai parce que ba mingi bakomi ba nganga lokola ngai akomi kaka na kombo ya pasteur azanganga ndio moni mususu azali nganga te akomi ba pasteur na kati bo komi bato oyo babikisaka tozana nganga na biso oyo azakala mulimo yende abikisaka malade nyonso yende abikisaka nganga azali wana na batie ye bazali ata ngai basi baye kutuna ngai ata ba pasteur bis oza pembeni na ngai ibimisa kai image wana yo kubanda kufuta na yo kufuta ngai nini ngara zana mbongo na kuleka yo ngara zana mbongo kuleka yo kufuta ngai yo ya solo ye moko akoya ayake na ide wana akomi awa abade ngalo byo kupesa ye moko ha awe pana yo ngalo pana ngai ha kasi ngai na lingaki na zai koyoka yo na television nde na moni na lingaki to sangana na yo ko sangana okufuta ngai combien $2000 par mois ate kasi debele na kuzwa boka sio kufuta ngai combien ngala zana bokoko yo na zwa pasi na bino kotika bokoko te ebelele ba charge kotika bokoko te soki ozangi bokoko na yo okokufa pauvre docteur okokufa pauvre soki ozangi bokoko na yo ndeko na ngai okokufa pauvre yo qualité okokufa pauvre yo zokufa kaka libala haleluya nzambe pesa ngai libala nzambe asala yo nini nzambe asi apesaki yo libala kala apesi bokoko na yo oyo sokoli kaka nzete boye ozwi libala otiki biloko wana yo okomi kaka makambo ya lelo kende nano yo soki nalobi yo ozali bokongo ozali bakongo mosusu awa bayebaka ata français te bon yo otindi ye akende kosenga nzambe ye ayebi kaka na ye kikongo bon kuna yesu ye ayokaka nde français parce que aza mu français anglais etali bango kuna bamindele soki azaka ekolo nini nayebi te ocomprendre etali bango kuna bon okoloba na ye mundele ndenge nini kikongo akoyoka okoloba ndenge nini kilokele akoyoka okoloba papa landa nzambe na yo ya bakoko na yo bazali kosambela ya bango nde bazali kosenga eloko na bazwi mama kosufrire pamba te landa bokoko na yo ndeko na ngai lelo babalusi o biloko ya nani ya bokoko wana ebomaka batu Abrahamu na livre na bino wana ye nzambe alobaki na ye nini Abraham ava yo kosenga ndenge ozosenga bolamo bimisa mwana na yo ozososola te bimisa mwana na yo Abraham azwaki nini mbeliti awa na leta na biso soki ozwi mbeli olingi atokataki ye te bakanga yo te mbango bakangi yo kasi nde azaki asi abombi mwana wana ndenge nini bozomona kaka azalaka moto ya nzambe oyo ya biso kaka nde mabe yo satan ozalaka satan yo oyo ozoboya bokokona ozala nde satan parceke ozoboya makambo ya nzambe apesaki yo nzambe atili bino biloko ya malamu chaque moto na bokoko na ye nzambe afongoli biso atie biso tokomi lelo na mbongo yo tiki bokoko wana omoni yango ezaliki satan okosufrire okonyokwama okosala boye na vie na yo soki mutuna mosusu ezali tuna ndeko na ngai donc na ngai wana nayebanga mosusu te na baréponse oyo na mateya oyo nazwi baréponse ebeli nakangi makambo ebeli mpe bino mpe boyoki
avec le docteur Sadiki Chumba. Yo lolendo loko kataka émission ye le fungu tika bote kusilika te yo moni baninga internet est église internet est église tozo te ya te to beta masolo bokoko yo mo ndazo te ya yo lo ba wono abimisa ki bible te ba laksi bino ne bakambo eza ma talisman makambo yo na bato na bino bazo saelaka combien docteur Sadiki Chumba be bengai na 0992 68 75 23 82 416 3 416 bêta plus 243 09 92 62 72 donc n'arrive ça bino boui le au moins soit mutu eza oya docteur Sadiki Chumba ba misusu va passer musu baza ko loba que non ah bolanda kuna te wo wana eza kisi docteur ebité ko diango wana ba désavantage na ngwe zakani ba kokoso na ngwe zakani parce que oyo abumuso azuboye ozuba avantage osepela po ba retour ko mozondela yo ba retour ngwe zakani nini eza ba désavantage na ngo ou be nini papa journaliste mutuna wana uzotuna eza malamu mais ko répondre de nzambe atia kibiso mabeleti oza mabeli ozosepela te toujours c'est pas ça d'autres mokolo okufa okunda yo wapi mabeli na mabele kasi mabele za wapi papa journaliste bituna mususu botuna kabino ba journaliste na zo comprendre te on comprend mais la question les questions zali boye soki mosala na yo ozosala mosala ekei malamu ozwi mbongo ya papa journaliste est-ce que oyebaka ndenge tozali awa kozali bato bakoti na mabele te bazozwa masumu lelo okufi lelo oza na ndako te oza na mbongo te bana na yo kaka nde otiki bana ndenge ya batikali bazangi ata mosala ata mutu moko atanga classe aza na mosala te babandi mosala te okufi papa otikaki ata 100 francs na valise na yo te tokomi kokongola bato ya quartier tobandi kozwa 100 francs mpona tokunda yo oyebaka te ezali masumu nano ozali nano awa eske oyebaka te soki oyebaka te papa journaliste yeba likambo wana ozoloba na yo ozali nano boye okeye epai ya nzambe te ozali awa obandi kozwa masumu ya liboso wana ya mibale bana babandi kolela kozali babayere mosusu ndeko na ngai okufi lelo bayere alobi ngai na kotume na ngai matanga ezalaka awa na lupango na ngai te bokoyela ngai mopepe wana na mabe nazosepela te boke yo oza na ndeko te ndeko na yo azali bakongo mosika masumu okoti na mabele nano te masumu yango wana nyonso boyebaka te kodo soki osi apapesi yo mbongo osali kotime na yo lelo otongi bandako okomi bien valeur ya famille ekomi ata okufi ndeko na ngai eske mabe ezali wana yo yebi moto ya mbongo akufaka te puisque aza na moto oyo aboti aza na mbongo wana akufaka te lokola ngai awa nazoloba na yo soki na nzambe azwi ngai lelo oyo nakufi ngai nakufi te nasi na boti naza na bana naza nakomi na bakoko naza na bandaku bakozala kaka na elenge ya koloba bo ndenge papa akufi boye yo lupango wana ya place boye yo zwa wana akozwa akosepela akosala ndenge loba bien papa akosepela akosala ndenge nini kati docteur Sadiki Chumba akosepela kaka ta papa akufi balembo na ngai ezali yo qualité yo ozoloba kaka wana kindoki kodi ezalaka kindoki
ozokufa pa si azobare yo yokende nano na kode obi kode oyo soki osali boye mbongo ebimi soki osali boye mbongo akoloba na yo pesa nano meka nano omoni ndenge akoloba na yo meka nano pa mbongo ebimi ano bebo yo naki yo omoni place wana depuis lelo okomi wana kolobaka na motu te nde kode ya wana etika ya nani basalaka ndenge nini boye azwi yango na pete akomi mvwamo pose soki oza na kode ozaka mvwamo papa oza mvwama deuxième volume ya Kodia bozoloka oza mvwamo parce que moyen ya kozanga mbongo ezalaka te papa moko azwi likambo tomonaki yango wana Molière aza na Kodia ya mbongo babandi baye kokwela ye bazwi biloko bamwibi bakende boye bazobima te bazokende ngo bakanisi bazokende mokolo Kodia alobi mbongo wana bafala tolala na biso bafandi wana balamuka na ntongo yo ye kosala nini na ndako na ngai toza kaka awa kotika bokoko te nazoyebisa yo ya solo nazoflate yo te soki olingi tika okokufa kaka na aleluya amen aleluya amen okosufriraka kaka na amen na wana amen na wana oyebi biloko mosusu bondimaka amen na oyebi te yo ozoyoka motu nani pasteur azoloba baka baraka amen ya baraka wana nzambe azolobela bango mpo keno batransmettre message ata yo moko baraka oui baraka wana nde nzambe alobelaka bango papa yebisaka ngai puisque bino nde bokendaka kuna ngai nakokoma kuna wana azwi message maintenant que fa abana kotransfere yango abana kopesa tosiko message oyo azwi wana message yango baraka wana parler en langue no parler en langue eza do langue moko donc nzambe akise langue moko siko kikongo ekoyela ye te kiluba ekoyela ye te kiswahili ekoyela ye te docteur répondre natuni yo boye kiluba ekoyela ye te répondre mama Kodia kindoki Kodia ezalaka kindoki te deuxième volume Kodia ezali nde kufungwama ya mutu ya famille puisque famille na yo soki ozozanga soki famille na yo ozozanga famille na yo ozozanga penza Kodia ozangi Kodia ozana pasi na soki famille na bino bozali na patron moko eza lukumu moko boye na valeur ata apesaka bato nyonso te yo sokani na moto wana si eya na ye nde moto tel azaka leki ya moto tel respect bandi kokotela yo na yo na poche ata 100 francs oza nango te nde omoni bato ya famille oyo ezangi Kodia ezala kaka famille ya mawa na famille oyo ezaka na Kodia eza famille ya lukumu puisque bazokengela honneur na bango ya famille na malade ezwaka bango pamba te yoka ngai malade bato baza na kutime malade ezwaka bango pamba te bandeko nazoflate bino te nazolobela yo bino ya solo po bokomona ezali nazoyebisa bino mabe po boza na molimo moko boye bamindele basi bakutisi bino aussi basi bakutisi molimo moko boye na mutu na yo nde ozomona ozali boye okobanda kosala kaka omoni émission oyo be bolongola émission wana bato ya satan baleki wana na yo nde satan puisque soki ozalaki satan te olingaki oza na mbongo ngai papa soki nabokoli nani taba na ngai taba komona kaka azobota bana mibale bana misato bana misato taba basoso na ngai ekokola kaka mpo nazali na bokoko na kotimela ngai yo soki ndenge ozali wana moto ya aleluya soki obokoli ya yo lelo lobi ekufi mutuka ekangi ndenge nini taba na ngai oyo azalaki na zeme akufi boye
On a zo bisalo ndeko na ngai ezali ya solo. Coutume, kutika coutume te. Yo qualité. Soki ozangi coutume, okokende poto ozwi chance papa na yo ateki ndako lelo. Okei poto. Eloko moko okosala kuna na poto ozali te. Na soki ozali na coutume, moto akuta mboka, akomi awa, lelo bakozwa ye akomi ministre terre. Akomi boye. Mon pépé malamu ezokota. Pas le problème, ozala coutume na yo. Papa, moto akosala te kotanga nde kosala te. Okozala na milliard ya classe. Soki ozangi coutume. Bakopesa lelo $1 million. Soki ozangi coutume kobana kopana ka 200 ekei, 300 ekei, 400 ekei. Place ke na kawana ezaka te, oyebaka te. Obimaki na poche boye na $1000. Ozongi na 500. Obani komituna, est-ce que dépense yo na melaki 2 bières? Moi si wana na sombelaki 4. Ah, ndeko na ngai wana journaliste yake na sombelaki 3. Oyeko ditu. $200. Est-ce que munapesa napesa okufa pauvre. Les docteurs ça. Ngai soki na bimi na ngai na 500. Na yebi kaka na kozonga na 500 na ngai. Na kozonga na 300 na ngai. Yo. Mbongo ya kodi ekendaka pamba te. Mbongo ya kodi ezaka mbongo ezali sikirize na boîte moko boye. Yo balusi yango lobe kindoki. Okokufa pauvre. Na alleluia na yo wana ya kizoba. Yo mosala na yo kabakata ya papa kobina moto abini la kande mwasi na ye na ndako. Yo na ndako ozokoka te. Yo na ndako ozokoka te. Mwasi ayoka kata yo pasi, abona kaka pasi na pasi. Mwasi. Bon, kuna na eglise ozangi nano mbongo. Ya liboso, tokele yoka ngaye ozangi nano mbongo. Oye na mbeto kote oyo po mama asepela kate. Ogosukila wapi? Wana si masumu ya yo wana. Masumu yango wana. Bati oyo lelo na mosala, kokotisa yo lelo na mosala. Kosala une semaine babandi komona yo kaka lokola puku oyo ya solo oyo akotaka na ndako bato ba puku na ya puku ya solo oyo kubebisela bato mosala balongoli yo depo kotaki mosala ozalaka mosala ya komema nyei ebimaka nyei boye ekende yo tala klase oyo otangaki na nyei wana ozomema bokoko na yo otiki wapi. Luka Chomba, docteur Chomba. Okokufa pauvre. Tala alléluia na yo. Zela mokolo mususu na kobanda kufilme yo pona la kisaka yo ndenge obina. Yo zo kana nazo binera nzambe. Ozobinera nzambe. Nzambe atindaki yo obinera nde mwasi na yo na ndako asepela. Aloba mwambali na ngai abina kamalamu. Abi maboye azokuta yo ozotanga $. Oyo $100 ko sala boye. $20 oyo bokolamba lelo na kolia ngolo ngolo museka zali awa ale bokene kuzwa mbisi ya ibale nde na kolia yo kosanga mbisi ya ibale ozana mbongo te obandi kosala nini lobe obinaki mingi au embaki mingi mosi nanga sina mzuwaki $5 oyo eske moya biso kolia Thomson Thomson wana minene teza ya mike wana ile mbisi biso zomba ya minene wata kokate okokufa pauvre deko na ngai kutika bokoko te edo pesa ke pas okokufa pauvre landa bokoko na yo bakoko na yo bazali kosala docteur Sadik ele mususu ozaki na koko na yo azaki patron munene ndenge nini okozanga koyeba bu patron na ye ebimaki wapi est-ce que alobaki akende koboma bato te oyoka kaka koko na yazaki na mbongo ebele tiko kufa na yazaki na mbongo yo kasi taba bota kaka taba ko bota njoku te na njoku abota kaka njoku ezali mibeko ya nzambe oyo yaki mutu abota kaka mutu soko boti nyama ozali mutu te ozali mutu te koko na yazaki na mbongo ebele azalaki na alleluia te
tuna nano bakoko na yo bakoloba na yo bakoko na yo ndenge talaki akoyebisa yo ele mususu ya ngai okoyoka te tuna ba famille na yo bakoloba na yo ndenge koko na yo atake na mbongo yo tikali wapi mbongo ya koko na yo ekei wapi taba abota kaka taba soso abota kaka soso yo baluki ozalaki taba okomi nzoko rien okosouffrir alléluia wana yebisa alléluia apesa yo mbongo papa journaliste tuna mutu na mususu. Ah, Docteur Sadiki, rendez-vous à Libela. Rendez-vous à Libela. Yolo Lendo, Yelo Fundo. Aza pour répondre correct. Deuxième, na bandeli bien. Deuxième volume, Maramba Kodia. Docteur Sadiki. Ils en ont un Kodia Moussousou. Ce que Pessi Moutou, pendant un premier temps, 1 mois, 2 mois, à l'autre du Toko. Mais, au moins, moi, Moussousou, par conséquence, moi, il a eu. Et moi, je vais la Makolo, suite, peut-être, il y a Kodio, ça qui est. Parce que bami tuna wana na zo ki amu pona tuna nde yo parce que yo o message yo za nango bango lo lendo lo ko balingi makambo bote ko kata pete biso to sa l'émission qui top rendez-vous à Libila combien docteur Sadiki Chomba na 09 92 68 75 23 82 416 3 416 les charge tikabo bisous tu vas charger yo soutien na yo ke journaliste moyen on a place wana nazo comprendre te bino boloba kaka mokolo nyonso ya koloba biso kaka deto bomaka bato nalakisaki oyo ezali livre ya talisman mbongo na bango ezali ya koboma bato yango oyo mbongo ya bato ya talisman yango oyo nde ayaka aye koboma bato mbongo ya livre oyo ya talisman oyo nde azoya koboma bato a obligé nano oyo nde akokufa il faut signer awa mokolo kozwa signature ya oyo moto ya Yesu oyo nani Yesu na bino oyo te ata bokoko na ngai oyo na tuni yo papa journaliste oyo Yesu na bino te yo répondre mituna yanga wa réponse token tala na lobaki na yo ko kokate era ngoyo déjà lobaki mundele to kata émission akosa kabino akosa kabino na pesa ki exemple moko ya Abraham Nzambe alobelaki ye pona kozwa eloko ya malamu oyo sengi ngai boma mwana na yo wana on peut par exemple la Bible ya Bible na yo bo oya biso bomona kama be soki kodia na ngai lobi kodia boy sali boy wana ozo pesa ya baninga ou exemple pesa exemple ozo pesa ya Bible si ozo pesa oya mutuno tuni ngai ezali boy kodia ezala kaela mususu ebomi bato boy ebomi bato soki ebomi bato na ozo garder famille na yo soki yo moni ebomi bato parce que ngai ya ngai bomaka bato te ezali na bana na ngai mwasi na ngai ezali wana mais tu sais que peut-être yo za mo bandinga malamu ko ba misusu ba yango na utuko tuna ba misusu peza wana ebebisa kama kamutuko lo lenge ni kasi oyo ya bino kasi bozo bota ba bizengi ozara mbongo lelo ozuwaki yango ezo pesa kaka yo osoba o bota bizengi okomi na kizengi kana ndaka kwa bomona kango te wila kaka kodia amezana kodia yo bomona kaka kodia te oyo batasimane na bino bozo bota bizengi kizengi yazana ndako na yo kizengi nyei asumbi alingi alia waba utowa bwana wan otira moto ya musala mobimba kufuta kaye bona kokengera mituna bango se kokana ga so so tali bato ningi na mituna omoni eza pasi papa journaliste wala boyeba kate na bino bato ya Yesu boyeba biloko wana te bokufa kaka na kodi ya biloko ya bokoko wana ya mabe oya bino bozo kufa hawa na bizengi na bandako bomona kango te papa journaliste mutuna na yo ezali koloba kodi ezali malamu makasi parce que ozo fanda monsieur na calme mbongo zoko ata ezali muke ezali kaka ya yo doza les na papa journaliste okoyoka nzala te okozala à l'aise na kodia ndeko kodia mususu ozali na mwasi deuxième volume ozalaki na pauvre
obali mwasi ayena lupemba ya kodia okomona ndenge vi na yo emati soki omoni vi na yo wana kanga mwasi na yo zala na ye calme kobimisa ye te ata azali mabe nzambe ndi atiaki na elongi na ye nzambe ndi atiaki elongi na ye wana puisque mwasi mosusu azali na kodia ayena abimi na ye ndi akengelaka kodia na famille na ye sa wana akomi na mobali na ye mobali na mwasi bazali mutu moko alingi mwasi mobali na ye apesi ye pression ya kodia okomona kaka lelo ozalaki na mosala te okomi na mosala mbongo ekomi mwasi na ngai mvina biso namoni depuis tobalani kanga ye malamu mwasi wana atulima te na libala ya kodia libala ya kodia koti eza elengi koleka mabala nyonso eza lokola ngai ndenge nazali na kiakimu ya koreti na ngai mwana ya bandande ata olobi ndenge nini boya ngai na ekoka bwana ekozalaka te ayebi sekret na ngai na ye ayebi na ngai nayebi sekret na ye tokoka bwana te na tokokufa ba pauvre te tuna mutu na mosusu mama na ngai akodia le docteur Sadiki Tshomba tolobaki deuxième volume ya kodia makambo yango ebandi makambo yango yo toza distrait yo moto ozoyima anga kodia na biso nayebi te ezaka wapi anga kodia na biso anga mwa ete nga nakokosimba biloko wana te yaka pa docteur Sadiki Tshomba akoguide yo akoyebisa yo comment faire mpo ozala na kodia ya famille na bino nini esengeli yo sala yo yaka pa docteur Sadiki Tshomba plus 243 82 416 3 416 docteur Sadiki Tshomba naba oyo baza na ndako naba oyo baza kolanda naba oyo baza kuwanga na yo pona mamba kodia parce que mususu azalaka wana te ye te bolonga mama changer ngatala mama to tshama mususu ndoki ba oyo nyonso wana po omema bango na alignement ya bien ba s'intéresser plus profond encore ba yeba qui est docteur Sadiki Tshomba si ton docteur est mort et seul le mien Sadiki te ko kangelongi te po omema bango na nzela ya kodia ba respect ba norme nino ezaka pona kodia soki ba condition ezaka olobi soki pe ezalaka te ezalaka ke non oyesi mutu na simplicité nyonso to po ke non atambwisa kodia na bango malamu bien parce que ba misusu pesa ba condition ba peso ça va ndo ozi yango boye papa na ngonga boye faut pesa kingani boye donc yo za mieux placé oko limbolela bango oko pesa bango alignement ya bien message ni clé oko esa bango conseil ni poko pesa bango soki ba pesa kampe ba condition yo répondre nyonso wana to yeba à vous. Ok, merci ndeko na ngai na kozongisa yo na bokoko na biso na kati na bokoko na biso tozaka ba payote place to solo la ka ba papa soki omoni ba papa ba na pokwa wana to solo la ka parce que na tongo moto la mukaka chaque moto akena bilanga na pokwa na ba 18h okomona ba tie boto wana bato babandi ko solo la makambo ya famille soki bobandi ko solo la na bakoko soki omoni mwana moko lelo basololi na bino mwana wana abimi aza te yoka sinye oyo lobi basololi na bino mwana wana abimi aza te soki ekomi 3 fois bokondi ya payote wana akoloba bomoni mwana moko azalaka awa bwana tele azalaka mwana na biso te abima na famille na biso bopesa mama na ye aluka mobali na ye oui nakokibe na biso bakopesa mama mwana na yo tomonaka éclaire te parce que mwana ya lingala naloba nini mwana ya mboka il faut ayoka makambo ya mboka soki mwone mutu azotala bande oyo alobi abolongola wana keba na mutu wana ele mosusu aza africain te oui parce que vrai africain akoyoka matoi abanda kokompare kala na lelo nde kopesa yo lumière moko abanda kokompare nini balobaka na famille na ye
tozalaki boy lelo tokomi wapi famille na biso zalaki boy parce que au monde mon cher ce que ozo kende na biloko oyo eza na tina te ce que ozo sur la terre okotikala kaka pauvre ndeko na ngai moto il faut yeba nini ozo sala ce que moto ozo yeba nini ozo sala te ozali moto te ndeko na ngai il faut yeba nini ozo sala ce qui penza elakisi ya koloba ozali mwana mboka okokata televizio oyo te okosala maso obanda kozongelaka yango ozokontrole likambo moko na moko oyo omoni mabe otiki ndeko na ngai soli bato mosusu awa omoni tozokendaka na baeglise omoni moto alati bikitoko po akende kaka amonana alati ekomi aventure wakende komona bamonaka ye nde moto ya lusambo nde ozomona makolo oyo ozomona na batelevizio vraiment landaka moliere mingi okomona mokolo mosusu okomona bandimi bayibi bakiti na eglise bayibi biloko nyonso ya paster nyonso ezalaki na kati ya eglise mpona nini kanda depuis ayaki lusambo solution eza te yo olobaka na ye kaka mokolo nyonso makambo na yo ekomi pembeni soki aye makambo na yo ekomi pembeni aye lelo lisusu makambo na yo mobali wana afandi kimi alobi depuis akabandi kokalikile bambongo na ye te alobi mosele bato bazala makambo moye ya kosamba na yo ezali te nayiba kasi nabimisa nano ya ngai oyo nasi nakotisi nabanda ta makambo mosusu nde bakangi ye libabe wana ya nzambe bakangi ye mpo eza biloko moko azosala na mabe na kanda ndeko na ngai soki moto ozala bokoko na yo okokufa pauvre te nokotelengana te okotelengana te ndeko na ngai nasepelaka makasi ngai na mwasi na ngai nasepelaka makasi ndenge nzambe atiaki biso aye kosangisa biso ozomona te ngai nazali mwami na famille na ngai famille ya mwasi na ngai ya mwami nazwi diama na kati ya famille wana na ye mwasi na ngai azwi diama na kati ya famille na ngai lelo monsieur eza pasi kokufa pauvre te ozala na famille sala maso luka sala recherche okozwa yango recherche wapi motema mabe ekomi okokende kosangisa famille na yo te kode na biso ezali wapi moto nyonso akoloba ata moto aza nango toyebi biloko wana te biso tokomi bato ya nzambe naza na yango na ndako azolinga bonyokwama nani akoya kozwela yo Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpeni kabaki ngai nde nakulukela yo po ozala na biloko ya bokoko koboma batu te ozala na bokoko na yo po vi na yo efungwama ezala malamu kotika bokoko te kakwachi ezali base ya famille ya vie ya moto tuna mutu na mususu papa journaliste yango nde ezali base ya motu ya mpona motu kodi ya kotika bokoko na yo te lukaka deja kode na yo na minute oyo na ngonga oyo bengaka deja na lombango na nimero eza affiche na se ya nini na yo wana obenga Dr. Sadiki Chomba yaka koyoka soni te alobi eza te mpona koboma bato eza po oyebikisa ozala bien soki mpo oza na mwasi oyebiki no aza na ye kangama na ye kotika ye mwasi wana te parceke basi mingi bosher bazali na lumière ya kodi basi mingi na biso baafricain basi mingi nde bazali na lumière ya kodi na soki okoteli likambo wana ndeko na ngai ato ozali nano bofiance ozomona ozopamba makaka ozobaluka lokola kameleo
mutu yo azalaki boye akomi boye koboya mwasi wana te yaya depo okendaki poto eloko moko ya malonga ezali te kokanisa te mbongo ezali nde na poto te mbongo ezali nde na ndako na payote ya bino kuna na zamba mama kokanisa kuna place ozali na Kinshasa awa Kinshasa kwa place ozali nde mbongo ezali rien mbongo ezali na Kinshasa te mbongo ezali nde kuna na zamba yozolo bakaka haleluya bato ya mboka babrima nzambe fanga bango yo nde ozomikanga ozoyebaka te yo moko ozomikanga puisque bango kokanga bango na nini bango baza na kinzambe puisque moto azali na kutima azali na kinzambe azotambola na nzambe boye osi omoni mwami akati bilanga bakatelaka ye kaka bilanga osi omoni mwami akufi pauvre bayelaka kaka bayeba soso bayelaka ye kaka bambisi bayelaka kaka biloko nyonso ya mwami maki omoni basoso na ngai ebotaki papa na ye kopesa yo mwami mokonzi ya mboka bayelaka ye kaka biloko nzambe bayelaka ye kaka biloko ezali symbole nzambe atiaki yo olingi obalusa yango mpo na nini okubalusa yango na nini oza nani oyo ozobalusa kutime ozoloba kutime nde kindoki eyo ezoboma yo ozosufrire yaya ozosufrire ndeko na ngai kanisa ndenge ozosala mosala boye kanisa klase oyo otangaki eloko nini ozali na yango kanisa bana na yo kotika na nini okotikela bana na yo nini mokolo akokufa puisque ngai na yo tokokufa mokolo moko ata totima peka totambolaka na nzela boye yeba tokokufa okotikela bana nini nayebi ozali na costume ya kitoko est-ce que costume na yo kaka nde kotikala nde kotikela bana na yo yaya kotomboka te papa yo kalite oyo malembe est-ce que costume na yo wana olataka ya $500 vraiment nde okotikela bana yaya kanisa mutuka na yo wana ozali na yango est-ce que mutuka wana mokolo okobima na mutuka wana mokolo okokufa bakotia bana wana na mkati ya mutuka na yo wana osombaki $80,000 oyo lalilaka na gombe okoloba nafingi yo te nazoteya yo mpo oyoka nini ozosala kanisa nini ozosala kosoanye moto ozali kosoanye kaka mpona aza malade te limbisa ngai yaya kosoanye moto oyo nazoteya yo oyo nazosoanye yo soki oza na mayele ya kotia yango nazosoanye yo naza docteur traditionnel munganga ya bokoko mosala na ngai ifo kosoanye bato na kosoanye bato na mayele lisusu nazosoanye yo papa nayebaka otambolaka na mutuka 80,000 ya 50,000 ya 30,000 ndako ya 30,000 ezali ti ezali ndako ya 30,000 ezali oyo bana na yo bakotuta tolo ya koloba awa nde epa na biso nazopesa yo kisi oyo ezali ya mopepe ozali mosika na ngai naza mosika moya kopesa yo kisi lokola oyo ezali te yoka mateya na ngai oyo ezali kisi epa na yo ere mosusu ngai nde nzambe atindilaki yo nayebisa yo mwasi na yo ayebisaka yo te batunaka kaka mwasi na yo na pembeni mobali na yo aza na nini namonaka biloko na ye te ye kaka tozali ye ayebisaka ngai mbongo na ye te ngai nayebisi yo na ligne ya video oyo est-ce que ozoprevoir osi oboti bana misato osi oboti bana mine bakotikala ya nani est-ce que ndenge ozuwaka mbongo na ndenge bana wana bakozuwa bakozala na mayele wana yaya meka kozonga ziga na yo ezonga na bokoko
puisque soki ozongi na bokoko ekolakisa yo ndeke. Nzambe atiaki ndeke avant ndeke abota atongaka liboso ndako. Yo soki ozotonga ndako te, yo na ndeke nani azali na mayele? Kosilika te yaya. Pardon, kosilika te yaya. Pardon. Kokata te video wana te. Ndeke ava kobota make na ye, il faut asilisa ndako nde abandi kobota po make na ye ezala kitoko. Yo ozozwa mbongo, ozowelela kaka nafanda poto, nafanda na Gombe, nazofutela ndako ya 80,000, nazofutela ndako ya $800, ya $1,000, ya $2,000. Mokolo bana wana bakutikala sa papa sa mama, est-ce que bakokoka ndako wana? Yaya, bakokoka ndako wana vraiment? Est-ce que oza sire penza bakokoka ndako wana ya $800? Bango ata $100 bakangaka yango te. Yo ndio pesaka bango $20. Bokabola $20 yo. Basepeli okufi. Utikele bango mukumba bakozwa garanti wana bakene wapi? Tikila bango mabele ezali kisi yo nazo pesa ye. Na base yango ezali kotika bokoko te. Kanisa ndeke. Ezali bokoko Nzambe akisake biso. Nzambe tokomona ka Nzambe lisusu te. Chaque eloko Nzambe atiaki yango awa apesaki na elembo na yango. Potoli mbola biso nde bakondi ya biloko nyonso wana. Atikilaki biso haleluya te. Tala soki obeti mwana muke alelaka nani? Nzambe na ngai. Bafumi ya pamba oyo yebaka Nzambe nde yo kozanga koyeba Nzambe. Ya yo Nzambe ifo okende kaka haleluya. Biso oyo batu Nzambe ayebi tokenda kalusambo wapi? Bokoko na yo Nzambe apesaki yo. Ozala papa, ozala mama, tala makambo nazo teya yo. Koteya na yo nde kubikisa yo. Nazali pasteur te, nazali nde munganga bokoko. Yo mama, osala kaka mosala na fieri na nzela kindumba. Suko ya kindumba na yo. Okokola ti. Tala baninga na yo bandumba, oyo bazali na bokoko. Bazali na dendako, 3 ndako, 4 ndako. Avenir na ye alobi. Conseil gratuit. Ngoyo. Avenir na ye alobi yango wana. Yo. Depuis ufana kama peka likolo. Ngai nde ndumba. Bamona ngai na mutuka. Bamona ngai boye. Kanisa bokoko na yo. Est-ce que mukolo kokufa? Okosukila wapi? Papa na yo azwaki pass ya yo kobotama. Kanisa na yebi bokosilika. Pona nini papa yo azolo bana biso makambo ya haleluya? Un conseil gratuit bakanga nde. Haleluya wana ezo kanga nde yo miso. Puisque mayele ya mindele yaki awa ko kanga biso kaka miso, to mona liboso te. To mona ka liboso te. Bakanga biso miso ya haleluya bango. Ah mindele ezali boy. Osi omoni bango ba mindele bazali wa kisisa plein. La kisa na l'église na bango. Oyo bakinda ko sambela. Ya mindele na mindele. Samedi nyoso na dimanche okomona bango bazomela masanga na boîte. Pona nini bofinga ka bango te bato masumu. Puisque mundele aleki yo ndo landaki ye. Ozo kufa siye nde ko na Yesu. Bango nde baza poso moko. Yesu azali muindo te. Alande mundele. Bandeko na ye mindele bazali awa plein. Na poto lisusu baza plein. Bandeko na ye ya Yesu. Ata mokolo moko komona mundele azokende kubina ndenge yo bina kata binela bakoko na yo. Binela bakoko na yo soki babeti mbunda mbundung bina yango kokanisa bokoko na yo okozua. Papa
depuis okendaki poto toyokaka kaka yo oza milliardaire awa epai na biso nini osi otindi nini osi osali kanisa biso bokoko tozonga montaticité na biso tala Chine tozonga na bokoko Chine ata opesi bango mateya ndenge nini bayokaka te bayebi kaka bokoko na bango Indien mingi bazali ba musulman na kati ya ba musulman wana okomona moto azali na kati ya musulman okomona Indien na Qur'ani eboyaka moto oyo alati biloko na lusambo ba Indien soki meki koyebisa bango bimisa na biloko na yo alati akobeta wana likofi balingaka te kobimisa biloko na bango bokoko na bango moto atikaka bokoko na ye te soki otiki bokoko na yo okosufrire okokufa pamba eloko moko kosalaka na mokili oyo ezali te ndeko na ngai limbisa somba unité olanda mateya oyo ezali ya Dr. Chomba Sadiki mwana Kindu Manyema shoka elungula mpeni kabaki 09 92 68 75 23 082 416 3 416 Yaya Matadi Sili bangomba wana nyoso zali kokende kobeta kobomba bandeke kuna nyoso ekomi kaka ba etage na ba etage Kinshasa omoni kote nyoso wana ozali kokende kobeta mashite nyoso ekomi kaka ba boarding Kindu na pembeni ya ibale wana oyo ozalaki kosakana kobomba bandeke ekomi kaka ba boarding na ba boarding Kisangani place wana ozalaki koyeba okoyeba lisusu te Lubumbashi place wana ozalaki kokende kolia na zamba wana okomona lisusu bilanga na yo lisusu te ekomi baburudinge na baburudinge yo depuis okendaki poto depuis 1920 papa na yo akendaki yo moko okokufa pauvre zonga na bokoko jiga ya bokoko ekota na mutu na yo soki ekoti na mutu na yo okotika ba ceremony wana ozosala wana ya Yesu na ngai Yesu eloko moko akopesaka kuna ezali biloko ya mindele soki olingi ofongola eglise na yo wana okoganye vie po ekoya okokota na circuit na base ya circuit na yo okokota na talismani oyo na zolakisa po ematisa yo mbango wana okokota lisusu epai ya Nzambe te Nzambe apesaki saki moto bokoko posike talismani ezali ya mindele bokoko ezali ya biso bato muindo kodia kakwachi kozanga yango okokufa pauvre merci bye bye soki journaliste akoloba loba alobi nyonso balobi awa parce que internet existe tobana kaka kosuplie bana kaka ti oza na mato ya koyoka mateya malamu yoka yango tia yango na misala benga Dr. Sadiki Chomba okozwa biyano na yo okozwa basolution possible émission comme na suka tobombe bino makambo mosusu elengi na émission mosusu koya kokangelongi te kosilika te yo lolendo biso lofundu makambo nde ebandi makambo ese ebandaki kala oza wapi kotaka déjà s'abonnaka massivement s'abonner massivement tant otali s'abonner comme un membre na Dr. Sadiki Chomba émission kitoko bo nazanga te nasilika nakangelongi tika bo alors yaka ozwa bakiri na bakisi na ndenge totanga malade ya liboso parce que lelo tozali na deuxième volume makambo akodi émission lelo komi na suka biso na bino tokomona na mbala stima mpona numéro mosusu siliki bye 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 bye